Libotambote nazali na senga koyeba ete bozali ebele pona kozela pe kolanda édition CNL ya mokona lelo mbote na bino lisusu. Honorable Jean-Marc Kabunda balongoli ba militaire na ekuna na Assemblée nationale pona ba problème o azali na yango na justice bolanda. Bureau et Assemblée nationale et répondre favorablement na réquisitoire et à procureur général près la Cour de cassation Oyo a sollicité qui va poursuite judiciaire contre député national Jean-Marc Kabunda. Information y a levé, y a immunité, y a président, y a alliance pour le changement et Zala qui confirmé na magazine Nabino CNL na cellule ya communication y a chambre basse y a parlement. Procureur général près de la Cour de cassation, Victor Mumba a saisi ça qui par écrit mokolo ya vendredi 22 juillet, bureau et Assemblée nationale pour na poursuivre Kabunda pour na ba propos injurieux pe ya nature ya ko apporter atteinte na honneur ya ba institution publique pe na dignité ya chef de l'État. Oyo sengeli boye bezali que lors y a peu de presse naye oyo anosa qui sorti ya parti politique naye Kabunda qualifié qui régime Tshisekedi ya ba jouisseur. En tout cas dossier oyo batutu bazali kolandela yango de près peu depuis anosa qui sorti ya parti politique naye ba réaction zali kokoya de partout pour na ko répondre to pe ko contredire ba monsieur supé ko soutenir ba propos oya lobaki. Kasi justice liée à lobby à Koti Kabongote, il faut Kabund à répondre liboso à peuple congolais na ba accusation oyo a apporté na ba institution de la République démocratique du Congo pour population azana posa ya koyeba vérité rien que la vérité ce qui pesa lokuta akangami ce qui pesa solo akozala ya kité biso toujours zimele nanu eke yo oui. 5 morts et plusieurs blessés. Tozali Bongo, na province ya Nord Kivu, précisément la ville ya Goma. Trouble les gars qui ont un au docteur Mukwege a condamné ba acte en gros sur ba détail. Prix Nobel de la paix, le docteur Denis Mukwege a exprimé qui ba désolation na ye suite à ba manifestation contre départ ya Monisco oye bandaki depuis mokolo ya lundi kuna na Goma na province ya Nord Kivu. 5 personnes nde bakufi na ba manifestation oyo selon annonce ya porte-parole ya gouvernement na mokolo ya lelo. Docteur Denis Mukwege a condamné acte oyo makasi a lobby même si il faut Monisco akende jamais bakoki kosala ba violence ya boye. Ata soki population ya Goma bazali na kanda ya makasi kasi abakisaki lisusu population ya Goma esengelaki na bango bazala au moins compréhensif parce que ezali ba conséquences oyo ba vivara mikolo na mikolo na ba guerre oyo ezali imposé na ba pays voisins ya République démocratique du Congo. Pour na docteur Denis Mukwege esengelaki na biso République démocratique du Congo ko réclamer na communauté internationale ba sanctionner ba commanditaire nyonso oyo bazali à la tête ya ba massacre oyo ezali ko salama na Est République démocratique du Congo. Kasi côté mususu batu bazali koloba ezali suite ya maloba ya président ya Sénat Bat Lukwebo nde etindi population ya Goma ba manifester na modèle oyo. Kasi oyo sengeli boye ba manifestation yango et continuer lisusu mokolo ya lelo na ba pillage ya makasi lisusu. Tozali ko condamner ba acte oyo pour ceux qui olandi maloba ya Bat Lukwebo bien aloba ki esengeli na manifestation moko pacifique au lieu ya kotumba siège ya Monisco ponda kuwana Monisco afutelaka na kaka ezali ya moko na biso ba congolais to condamner acte oyo avec dernière énergie. Hey Keyo, oui. École ilo ezwami bongo na commune ya Ngalie mezali na etamoko ya mabe makasi bakondi ya EPST bocha misu kote wana. Tozali na commune ya Ngaliema na quartier Sangamamba botala modèle état ya EP
ilo na institut Musia modèle ezaleli kasi botala eta ya école oyo ndenge ezali ya kobeba ezali délaissé selon directeur ya école oyo alobi ezalaki mécanisé na 2020 c'est-à-dire ekotaki na compte ya gratuité kasi depuis école oyo ezala mécanisé ata frais de fonctionnement moko te oyo l'état pesa na école oyo c'est-à-dire bango moko babundaka kaka po na koluka ndenge nini ya kofuta baenseignant pe ya kosomba bacré po l'état atikala jamais kotindela bango frais de fonctionnement tokutaki bango en même temps tozali na vacances directeur a profité po na kobakisa mwa local oyo bozali komona po ntango bana bakozonga bameka mpe kotanga ndenge ya bien kasi botala bino moko ntango tokotaki na kati engai ye école ya l'état s'il vous plaît mais botala eta nango na kati botala baban botala bino moko na kati humidité oyo ezali awa prison kutu ekosa mais bana batangaka awa ye moko directeur azalaki maloba te boyoka ndenge akomunikaki na micro ya CNL oyo depuis na créé yango depuis 2019 alors bayako ko mécaniser yango ko sona l'état bayako mécaniser na 2020 na octobre mais jusqu'à présent depuis octobre 2020 tilo ata frais de fonctionnement dans to so yango te donc on a autant biso moko na ma propre fin biso moko za fu l'état futu moi quelque chose dans fin de mois aujourd'hui au suma que ça rasima de monter autant malem mekaraboy tout ça pour ça vraiment bakonzi basunga biso bana batango fele eza gratuité babi gratuité oui tondimi yango bana batango bafuta ata différente batango fele mais basunga biso pe totonga bana batanga ba consommation normal tout ça na pour ça ba tout ça na pour ça ba loko pour na bana batanga bien ba condition normal tokosenga na ministre ya enseignement primaire et secondaire le professeur Tony Mwaba tala modèle eta ya epe ilona institut Musia ndenge ezali tokosenga na yo pe lisusu bomeka mpe kopesaka bango frais de fonctionnement po bana oyo batangaka awa batanga na bacondition moko ya bien botala baban botala eta na yango bino moko ezali mabe makasi okondima kutu te ke bana bakoki kotanga awa mais quand même ezosunga programme ya gouvernement ya gratuité ezala mise en application kaka école oyo bozali komona en tout cas ministre Tony Mwaba tala eta ya école oyo po mati awa na école oyo ezali mabe penza yo moko moni eke yo oui. Érosion oyo eumeli mingi tozali na quartier Manenga kuna na commune ya Ngaliema population leli makasi. Érosion munene oyo bozali komona awa et salama depuis 1989 na époque ya Mobutu kasi tika na yebisa bino mapango ebele ekenda na érosion oyo y compris na ya mwana ya Mobutu ya mwasi oyo bandaka kofanda kote oyo tozali na komini ya Ngaliema na quartier Manenga quartier moko ya monene parmi ba quartier ya Ngaliema awa na Mbinza zone kasi érosion oyo ba mapango ebele ekenda bakolo mapango oyo bakoma ba locataire population balela et pas bakonzi depuis 1989 s'il vous plaît ata mutu moko ta kita awa bino moko boyoka kolela na bango lisusu na micro na biso ya CNL érosion oyo neti nga boye na botami na kuti libulu oyo par rapport ya ndenge toyoka ba histoire ememi bandako ba famille belé bakoma kotelinga na cause ya libulu oyo bandako belé kenda ba famille bakoma ba libanda likola libulu oyo tolela tozilaka soki bakonzi bako yoka biso po baya kosuvila biso solution pour na libulu oyo bakunda ngo po biso pe koto tokoma bien ngina bakonzi libulu e bandika bana na biso bazaki mike bandako ekei ba bloko ebele ekei bato bakenda bazwani 100 francs ti siko tolela banda lere ya Kabila ti awalera Tshisekedi to moko za kokundira biso libulu ngo za to moni moya ko loba ka suni mingi ezate to tiki kaka soki to kokufa to kufa toka bango bakonzi balinke biso to dinda kaka bandako ekende biso ekende kaka tala tokosenga na bakonzi batala nanu likambo érosion oyo po depuis babanda kolela na 1989 ata mutu moko tatrala koyoka bango tomituni lisusu est-ce que vraiment na commune ya Ngaliema ba député provincial oyo basiégeaka po na commune ya Ngaliema
est-ce que bayoka kolela oyo te depuis mpoka mobutu tina mokolo ya lelo po solution ezwamaka te bino moko botala bamapango ezali pembeni ezali kocrée insécurité bambula kutu nano ebandi te moma ya kolukela bango solution mpo kofanda pembeni na libulu monene boye ezali kocrée insécurité bana mike basakanaka awa bana mike mpe balekanaka awa antuka bakonzi botalela bango nanu likambo oyo mpo na koevite bamapango mosusu ekende to bato mosusu mpe bakufa surtout molili oyo ezalaka awa na libulu oyo nzambe asunga mboka oyo ekeyo wi semaine eleki tolakisaki bino réunion ya gouverneur ya ville ya Kinshasa Jantini Ngobilambaka na ba responsable ya ba motocycliste na réunion yango ultimatum epesamaki pona ba wewa ya 20 jours pona kosomba ba plaque d'immatriculation na ba casque ya bango moko pena ya ba client pona ba se protéger na yango magazine CNL ekitaki na terrain na tongo ya lelo po na kozwa réaction ya ba motocycliste nyonso na décision oyo bakonzi ya ville ya Kinshasa bazwaki na kati ya ba réunion wana boyoka réaction ya ba wewa na ya ba client oyo bamemaka tozondima décision ya gouverneur eza bien akosuka ba plaque chauffeur moko akozala na casque na ye 3 casque azoloba wana ekozala bato mosusu baza malade ya mitu. Est-ce que toi casque ekozala tozo motu alati casque moko atiki mosusu azwi atiki mosusu azwi est-ce que eloko wana eza na sens te il faut chauffeur aza na casque moko plaque tosumba plaque po eza miloko ya leta moko eza na bisu te eza ya leta mpona plaque tosumba mpona casque moto ozala nango mpona 3 casque esimba te mpe na moto 3 casque otia wana mpe na 3 casque wana est-ce que casque moko oyo alwati oyo alwati boyebana naza na maladi so décision wana donc la moni yalikanisi malamu gouverneur asali malamu kutu basali yango nde na retard elongaki ke avant que motard azala na balabala azala d'abord ye moko en règle na l'État azala na permis na ye moto yango mpe ezala na plaque na yango ezala identifié en plus azala na casque pour la sécurité na ye et puis pour la sécurité na client na ye déjà kozala bato mibale na moto ezali malamu te tala tokosenga na bakonzi ya ville province ya Kinshasa bayoka kolela ya bawewa ndenge balobi kosomba 3 casque mobimba bakokoka te pe esika bakotya yango na moto ezali te epuis bapesi ba raison ya bamaladi ndenge boyoki bango moko na micro dossier oyo esengeli na bakonzi ya mboka bameka mpe korevoir yango to baetudie yango lisusu mpo na kozwa kaka compromis ya malamu mpo kimia ezala toyeba lisusu nini ekeyo wi botala ndenge tokomi na suka édition CNL ya mokona lelo ekumbamaki epai na ngai moko Kakso Kadima le motivateur nazalaki na esanga koyeba te bozalaki ebele mpona kolanda CNL mafuta ya CNL elengi ya mokona lelo na nsima ya caméra tozalaki na Childeric HD professionnel et puis assistance ya Reindu wa délégué de la presse na Linda Kapinga bazalaki wana mpona okumbelaka mosala ngai na bino tokutani na mikolo ezali koya kaka ndenge na mesana oyebisa bino na ekoli ya Nzambe basotaka kelasi te yo luka kosote kelasi omoni tala lelo omolia fula sayo kokamwa eke yo oui